Breaking news, Basangwa Congo, na banda konabino, Basangwa Congo, epanabino, ezali bongo, emesenito, spécialité ya mosali na nzambe, le pasteur de la diaspora, proverbe 30-30, oyo bobengi pe Didier Forme. Alors, kimia na yesu na banda konabino, lolo ezali breaking news, boza en direct ya Sentinel TV, pe boza kolanda biso na Diplexe, na Softkins TV, où ils ont pu mettre à partir à Toronto, na Canada. Merci na balandi na biso nyonso, merci na kolanda biso, pe merci na soutien, merci na bapel, surtout merci na ba oyo bazo bonde la pona biso. Vous avez été to lancer guerre mondiale contre Esma, contre ba sorcier nyonso au monde. Ba kotika biso kimiate, toujours compter sur bana na nzambe. Batia kapiso na prière et zamalama. Alors, programme na biso, na Sentinel TV alaka, de lundi à vendredi, 23h, bozoaka, breaking news, basango yamboka. Alors, na sala, breaking news neti ya lundi, na sala, ango, dimanche déjà na 23h, bobani ko landa breaking news amakamba lundi. Ya mardi na boka ango lundi. Ya mercredi na boka ango mardi. Ya jeudi na boka ango mercredi. Ya vendredi na boka ango jeudi. Et puis samedi na 1h du matin, bozoara interview ya ngana mama Bena. Donc wana yali enseignement question réponse sur révélation ya makamu na nzambe. Mama Bena za na émission ne moko salaka o babengaka. On l'appellera femme. Tous allez sous son prophète nabiso Aouti na Paris, atindi pe enseignement. Awa pele sous son patio RFI à Bandoleka. Tous allez sous son bâton sous son Kinshasa, basu sur l'espace Bandoleka. Mais awa touloubela ka mingi makambo ya Congo na révélation ya makambo nzambe. Tous allez sous son ami balé. Système à Kabila na ba Rwanda, ekende, ba Congolais ba récupérer mboka pour mboka eza abiso. Pe basali na nzambe nyonso lokuta to kotanda bango poto sauver bana na nzambe na tangela kibino na 1 Timothée 20 banda na 1 Timothée 5 banda na 21 na 22 balobi gangela batu publiquement po ba misusu ba banga ba misusu ba zala sauver awa tuzwa kotanga ba pasteur tu ya lokuta o tu ba pengwa bitika ka moko poto sauver bana na nzambe bible je bisa biso na Matthieu 23 13 ba pharisiens na ba sadducéens ba décidé ba okena bango lola te mais bazo tia remo bar bazo barre ba tunyo so ba ni ba kotana lola alors biso soko to yena tank carte pilar ko buka ba porte bango ba kangi ko bimisa bana na nzambe po ba kendisi ka malado église de réveil en réalité za proverbe 30-30 muta bandi yango parce que o tout boye baka ez église de réveil te alors dimanche bozoaka exhortation ou matéa chaque dimanche na tongo batu o balanda biso bazana ngo. Alors basango Congo normalement final oyo ezobetama na mboka ya Rwanda bomoi meme Rwanda na Rwanda yemoko ake kuna ba Rwanda nyo sobake vital ake sans visa yemoko kanamba bazongi na mboka na bango sans visa. Alors normalement match oyo Leopards Apollo to a gagner e koyi ko servir na ba Congolais prétexte ya kobengana Kabila alias Kabila, pour commoner les Kabila. Nanerenin. Parce que, tant qu'un soulèvement populaire, nde egotinda ke, to bouka système nyon soutou à Rwanda. Alors, opportunité pese melibiso yango. Tant on a pesa ki révélation ke na matanga, ya nde kwa ou te ko koufa désordre gobima, so ki batoma yele ba la ki ba inga yba profite na désordre wana, po ete ba banda soulèvement populaire. Po mouna ki, ma tout loukou na batoma bima ki ebele, po ba kende ki, kota la ke muta rose kwa, mais ba moni vraiment que église ya Congo ezan na égarement makas. Alors, nzambe, azo salaka ko justifier nde konaye. Alors, awa na yiko répondre, ezan na batwe bele, baleki na TV, na landi bango, batine tine nga ba biloko wabio, proverbe 30-30, alobaki biloko wana po, alinga ki mari misa maboya ki. Ah, bande konanga. Mari misa matika waboya mobali mokote. Bref, bota la kaka elongi, ya chibu abwa, bota la nanga, vraiment. Bozo anon chibu abwa, bota la ye, bota la nanga. Donc, batouana, bazangi argument. Et puis, ngayi na liaka ligorodote. Parce que ngayi na zamutumoko sacré.
Ba o ba kola nanga bandale na zaga Didier Forme ti ndenge na komi proverbe 30 ba koyebi sabino na zabi linga lingate na na vi nanga na sala histoire moko ya kitoko yango moni na botaka bana 4 na succès nyonso na zaga nango banda Didier Forme banda ba marombe bele bele ba wera ba Kofi ba twana nyonso tu bazo Orlando biso na le valoir ko zwa bilamba to sala succès na Kinshasa na zaga kanga mana n'importe quel mois cité donc sokeza na mutu alobi oke na lobby yango pona lingaki sero wana boya kinga lukuta sero wana za boya ni mtuti alboyoki bien ke na ba pede na batunyo soto azawo linga mtunyo so boya mtuti so botali ka fasa tibu wa boya botali nanga alors vraiment boyebi masolote donc na longo likamwana eza ainsi dit l'Éternel bon di mare bon OJF alobi et bon oyo pasteur ya gabonais alobi et bon oyo petit wana chez galobi na Kinshasa bon di mara likambo soki ezali ngonga ya mtu nzamba zo lobela bon di ma bo kima kimangote. Et ça, le gars, il est toujours là. Maman, il est là. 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 Il est mais à ce qu'on Lazare, dans la Bible, tant que Yesu a été enterré, Yesu a été enterré, il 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 a été Lazare a été enterré, il a été enterré, il a été enterré, il ako kende pe ako kokisango kaka place azaki na stade wana azaki pe mutu akopusa pe mena circuite ako ka ko ganga kana musika mtalamuki alo eza mawa mingi zo kaksa egarema ya eglise ya Congo parce que ba pasteur wana nyo sotu ba sali ba ventire bele puis mama wana batu ba yebi ba masolo ninga botula botula batu ba bijou na poto awa azali mama nzamba za kusalela ye azali mama nanu atombokela ki muse adina bala. Et puis, moi, si y a pasteur, y a potre à Zarate. Donc, il faut que vous déjà. Moi, si y a pasteur, y a potre à Zarate. Si on dit que vous avez dit pasteur, y a moi, si vous avez apôtre, ça moi, si vous avez prophète, ça moi, si vous avez déjà que vous avez ban dans Zambé. Donc, merci. Basangwa Congo, Kabila a lingé à Bomabocha, Bepo, a zoa kimbongo, ebele, que a ko foute opposition, a ko laisse à batou kop, pour y a tika la rara président. Zoka, li kamongo, zo simbate, a moni. Bouchabe, le sorcier, a zo soba risque, ya ko salaka makamunenga zo sala, andire ka breaking news, andire ka breaking news. Donc, live, a zo sala biloko wana pona ko bebisa, ko luka ko vanisa, kisa bokonzi na ye, me ko simbate, paske ba kongole baza ko yemba ke, eloko ni si la rate yebe langonga, nani pa nani na yo mandano esi fokin. Donc, Kabila alinga linga te fokin. Alors, zo soba risque, ya ko luba ke fichier électoral, et soit 13 mois, Bouchab n'est le plinchor, collabo, incivique, pe, sorcier, oyo, yé, to yébite trop sale, n'est le plus dangereux, si qu'on a gouvernement, on a eza, kanambete, ezali, banalité, eza, Bouchab, oyo, azo bima ganki, na rozoara ba décision, nire, Congo, eza, mboka, koko, na yé. Alors, il faut aller à Pau, mouni moka bimi mikolo, yo, na Congo, ya fika, soki, yo, suyo, o koufi, nene batu, ya bokono, Baza ko sala balingi ko kufa bango mokote alors bato bele baza na bokono basi ba yebi ke baza nango bazo disposer mbongo ebele po bakaba ba jeune fille soki mutu azo lingayo fiançaille tonini memaye pa GP memaye pa docteur memaye en hôpital oye ba fichier na ye ya santé avo lingaye parce que mingi mingi baza deja na sida bazo lingaka bato tala marilo. Ba outre si mise touche l'Angleterre, ba pesa ki 10 000. Nzoka, ba kabela ki yemoka sombi, bokono na mbongo ya 10 000. Et puis moutu andengu wana, azo yasu na TV, aya ko pesa enseignement, ye moutu azo vivre na impidicité, ye moutu azo lave li mwa ba démon, peto livra ki na Satan. Ti ako se nga pardon. Donc, eza ma mingi. Alors, na Kinshasa, Kabila zui na ba hôpitaux tout, atia système moko ba Rwanda. Ba Rwanda moko baza kuna musa na bango eyali soki yo ozali opposant to olingaka PPRDT soko ken hôpital ba soigner yo bango bazo tiela bazo ya na hôpital ko tiela ba poison. Alors soko yebi ki ozali opposant soko yebi ki obundela ka Congo lukaka okenda ko sever soigner ata na Brazzaville ko kende na hôpital wana te bien. Lukan de kono propre ya tatamo mama moko bi ya quartier na bino bi muninga no bokola ni ya famille aya ka soigner na ndako bo pito nyoso tu ya Kinshasa e komina selil moko neti ya KGB na kati hôpital o etela ba poison
Ba docteur congolais ba ko yebisabino. Alors, vrai moté y a 45 minutes te. Prédication y a kitoko ezalaka 45 minutes ou bien 30 minutes. Alors, soro moni moutou, a komi ko kenena plus y a une heure y a prédication à luka délivrance. Tomoni batebele ko ganga bemba zo bimba bemba zo bimba Jean-Pierre Bemba obima me Jean-Pierre Bemba azali ata na likamundi susu ko sala na Kongote d'ailleurs ata ce pays etiki ye biso mo ba Kongole futo kangaye po Jean-Pierre Bemba abomisa ba soldat Kongolais Jean-Pierre Bemba zaki na armée azwa mbongo o mobutu atikaki il fallait afuta ba soldat futa ba monte abomisa ba soldat na basi na bango pe accepta l'inacceptable. C'est-à-dire, il faut à rendre compte dans le Congolais, Futo Kangaye, tout ça, mais ça y est, abomisa même papa naye Jano, papa Boboto. Il faut y avant dans la prison, à tati na ba 2040, tout ça, na tina na bimalibandate. Soit ça, na batou, bazo kan sa ke Jean-Pierre même baroya, aboya ou sa la sou politique, bazo ko sa ba yebi politique te. Azo mérite la prison, botika ya za la kuna. Nani azo se la ye libanda, mouta azo se la ye libanda te. Alors, Nangonga Oyo na Manchester, Maître Franck Ntsimba na ndeko na biso Maître Do bazo présenté ba condoléances na patriote Eboka ebanga pilipilité oyo abungisi mama na ye na Congo. Alors Maître Cho rappel à lobby oyo no surtout a komeka ko pousa na pembe na proverbe a kokutana na ye na moni pe soutien à Maître Ima Kongolo na Birmingham. Alors na moto maître balobi oya komeka bakomona e. Alors yo muto ana nyongo nayo oketi e pa mbila oke ko menacer na ndako na ye siko mbila aye bape sur 100 mètres siko ozwa su nyongo ngene po ndako muto ana moyo ki ndesu ezate bande ko batali makambo ya Congo eza makambo ya kotele melango ko bundelango tala ndeko na biso Vincent Compagnie ou aza Congolais, makamoli gana Congo, plus de 20 millions de morts, à ça la commentaire, te, mais babouma bat en France, à ça la commentaire, to kaba kiye, na satan apo, azali traître, tala lelo, azo koukassou obeta balete, likolo, toujours dérangement, a loukabiso tout bon de la ponae, pe a retiré, ma loba ou a loba ki, a lobila makamwa Congo na TV, a lobila makamwa Congo na makamu na bango, même une équipe, ne city, a lati t-shirt na kati, alobi genocide de kill people ni Congo soka tiebi amatisi t-shirt na ye ndenge bamsu basalaka genocide na Congo ndenge Freddy Wanga zimba e kuzama malamu awomona ndenge likolone kubika malamu ko. Alors soki bongo te abeta bale total na Congo tozana esengo te muta koko sepela te muta ko sala fete te fete ya monene to sala la jour Kabila kokufa po Kabila ye moko abomi ba Congolais ebele. Alors, na football kuna, tukozonga su na Congo, eloko to yinto loba, kukebisa bolasi, paske Adebayor aye, Adebayor le rayaka, akangaka, abukaka, abukaka, badversenye sotu makolo, ndenga sala ki Van Persie. Eza malamu, bolasi, oluka, bato baza ouen, lokola ba proverbe 30-30, to ba pastero ba apembe no, ba ebi nzambe, ba vanga nzambe, ba tche oloboko po ba kisi ya Adebayor esimba yote. Alors, namona ki Sankara de Kunta ko sala emission mo na Kinshasa azo kriti ngai. Alors, Sankara nenga zawana wera memaye na poto. Likolo ya kimua na bitinda. Aka ni sate ki abonga. Soki a yambi Yesu te. Soki a luki deliverance te. E moro pe. Batamu saka ye amboka mobimba. Poto azaiko ya. Amona ki abongi. Mais bah livra qui est na concert moko na Afrique, na Afrique de l'Ouest à Koufaki Sankara aza na niveau na ngate aza mona bitinda ndenge ka aze pa wera ndenga pe na kozoyer atala ka ba ferme to mona bitinda mais lokola koti na makambu oyo ayebite ke Patrice ndaza grand sorcier Patrice o bazobwe ya ngoyi mosoto Patrice ngoyi mosoto nde azali nanga oya travaya wenge wana ler e bakabwana ki yem ta sala prière ba sacrifier vina ye soka luki nzambe te akokufa ka ba ko sacrifier ye na ba voyage ndenge moro asilaki ndenge vie moro sukaki ndenge vie Sankara usila na na musa na nzambe na suki wana. Alors pona nini wera ye moko abanga ka o répondre nga parce que wera ye bike
tant que tu produisais un café, puisque tu produisais un café, tu as mis un liboso dans le faubourg. Ngai, les Valois, Didi Ginouane. Et, ouer en Ajibele, il y a un porte pour Bakota, il y a un bengana pour Bakota, il y a un ebi. Les Camerounais ont les Valois qui ont fait Azali. Alors, Kofi Olomide Azali Ayebi. Donc, na ko sala mutuma kamute. Tokoti na masolo ya mboka, tokomi na besoin mutu tu azala esika moko. Ba combattant biso nyonso tout ozala réuni. Tala ndenge Félix Tshisekedi a trahi mboka, ake ko sala alliance na trois na deux étrangers. Moko za Rwandais, Hutu, mususu za Rwandais tuti. Et hier, Félix Ndiaza, le plus grand Congolais. Nabangonyo soutoune Bazaragiwana, kaka Félix Moutaza, vrai Congolais, Félix Azanga Mbongo, pe Azanga pouvoir, Azanga relation, Katumbi Azanga relation makasi, qui sa Vital Azanga relation makasi, mais hier, Alandi Bango, akeko sala nini na groupe yaba Rwandais. Entre temps, Chikas papa na ye, akoutisi Eden Kodjo, aboyko yambe Eden Kodjo. Ato botali bino moko Félix Tshisekedi akio kota na groupe abato bazoni na kosala balkanisation mboka na groupe ya Félix akoti na groupe ya Kamere na groupe ya Katumbi Moïse oyo bazali ba Jean Kabila o bazo beta 11 na 7 na équipe Kabila. Alors Félix eza mawa mingi pona yo parce que kokota na kati ya mutambo moko oyo bandenga obimate mais biso ba Congolais to ko édiquer yo. Donc sous prétexte bazali populaire na Kivu, Katanga, pays de PES, Kabila Katumbi na Rubewa na Vital, baza batu moko, bazo sala Kagame, baza na numéro Kagame, ba travaille pour na Kagame. Alors Front citoyen, Rugweza, Rubewa, bako bimaka Kongote, soki Félix a continué kozala na rythme wana tout na alliance batu wana. Alors combattant R Koki ya création bisonde bakolo ide to sangana to tika ko sibir batro balingaka Kabila longweza biso mais biso ba combattant au lieu to sangana to sala unité to lo balilo babongo biso to bando kwese la ba combat ba banani ba opposant à Kinshasa biso to koma ko sibir. Alors batloro ba mokuna alobia za boxeur ba pasteur nyo sotu ya mboka ba teki mboka Muku na lokola lobi aza boxe, toko tchela e saki ya boxe ya mabanga le toko ritkibire mboka. Na prison abeta kango. Lokola ya lobi aza mtu makasi. Saki ya mabanga na kati ya saki ya boxe na mabanga abeta kango ye boxe total. Paske soka za boxe, pona ni abeti Kabila te. Alo ezali mawa mingi na makambo tuzoba. Toko mina tango, biso nyoso tu ba kombatan to sangana, to sala ba reynyo to kutana. To ba noko kweise la ba kombatan ya Kinshasa. Pona ni te koorganize sitting moko wa munene Londres bimi, mukolo moko toyokani monde entier, Canada, États-Unis, France, Belgique, toyokani biso nyonso tout okende na ba parlement, ya ba pays o biso zozani. Tokende pa ba premier ministre tete, mais tokende na ba parlement, tokoko yeb savon ke génocide zo salama na Congo fo Kabila longwa. Tokoko sa même sitting ya une semaine, tolobi ba na biso ba okende classe te, biso nyonso tout ovanda liboso ba parlement, ba pays o yo, ils ont dirigé Congo, ils allaient États-Unis, ils allaient Angleterre, ils allaient France, ils allaient Belgique, na Allemagne. Ba pays où on a toqué pour ça là, ba sitting na parlement nango. Ba ouais que Congo monde entier dans son ba et si quand nous sommes Congolais ba ali, t'obimi na bana na biso, toqué y kovana na une semaine. Biso nde na poto to banda révolution. Soki bato a Kinshasa ba ouais que ba combattant a poto ba bimi libanda monde entier ba kovanda liboso à parlement, ba ngo pe ba rokende na liboso à parlement Kinshasa. Parce que bisonde bamvuluzi bisonde to libérer mboka bisonde bato yo toza na esprit ya ko libérer mboka. Alors totala bomoni ba bat Félix bazo sala ba vantir bazo sala et la kisike soki to landi bango eza pas mingi. Alors ezali mawa mingi mututu alingi ko sangana na biso esengeli toza la bomoko parce que ya solo vraiment église de réveil yango ebandi et loko ni to ko ko sala biso ba Congolais to sangana ba combattant to sala idéologie to arrêter jour oyo to kobanda une semaine ya sitting liboso ya ba parlement liboso ya bureau premier ministre était mais à parlement na Angleterre to quel gosso parlement na Londres na Amérique bo quel gosso ya ba sénateur
na France boke liboso ya bureau ya parlement, na Belgique boke liboso ya bureau ya Union européenne. Biso nyonso tosangani kuna tokekeke. Bien aimé, tokoningisa mboka pe Kinshasa ba olanda biso. Ezaki breaking news basango ya Congo. Alors nayoki bato ebele bazoluka bafunda na ngai bakende na ngai soki na parke soki wapi. Mutu to aza na posa kofunda na ngai, kombo na ngai ezali Didier Songo Alatakala. Na bandela, kombo na ngai ezali Didier Songo Alatakala. Kende kofunda na ngai na parke, tokutana na parke, eza malamu parce que bozoluka luka bakombo, kombo na ngai ngwana Didier Songo Alatakala. Okoyo chape ya malata kala, okoyo bakisa Salomon, okoyo bakisa pe proverbe 30-30 po, mbila yebe linga na bakombo wana. Soki tembe, betaka na Google, Didier Forme, alata kala, bakombo na ngatu eko bima. Don zano na tinate ya kukindu luka, soki wap, soki wap. Alo, nazo se laba invitation na bino, bosa na lombango, toke ndiko samba, pebo mona ndenge na kukanye bino. Breaking news! Yesu Nkolo!